ndenge nini pe mutu akoki kopambolama na ndoto, ndenge nini pe vie ya mutu akoki kochange na ndoto. Donc ndoto bien aimé erevelaka biso makambo ebele ebele ebele. Ndoto eza eloko ya konéglige te, pe ndoto eza eloko ya koyebisa mutu nyonso te, po aza pire yo, po soi-disant entre guillemets asambelaka mingi, asambelaka makasi. Terme yango ya kosambela makasi na yebi te uta wapi bien aimé. Mutu ayebi mutu asambelaka ezaka nzambe eza mutu te. Donc esengeli te okeba na likambo wana, o ndeko na ngai asambelaka makasi, leki na ngai ya na ngai asambelaka makasi. Bien aimé keba, Bible bi maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Joseph azwaki bakomba likolo, azwaki ndoto na ye, amemelaki bandeko na ye. Bien aimé sengeli okeba okeba okeba. Nzamba azoloba que ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Nzamba lobi ke libato yo bakumisa ngaka na bibebo, mais mitema na bango balingaka ngai te. Nzambe mutu azoloba boye. Mais soki nzamba azoloba boye azoloba ngo pamba te, puisque bayebisi biso na Biblia que Dieu sonde les cœurs et les reins. Donc nzambe kaka mutu ayebi mutema mutu, mais nzambe ayebi mutema mutu alobi bato yo bazokumisa ngaka na bibebo. O nalingaka yo o boye, mais nzokande na mitema na bango balingaka na bango ngai te. Yango wana bongo yo bien aimé okende ko se confier na mutu oyo yo zomoneka libanda olobi ke asambelaka mingi. Tuna Paola Tony ya koyebisa yo bien aimé likambo wana mutu asambelaka mingi, mutu ayebi yango kaka nzambe. Okozwa ndoto na yo message intimité na yo na nzambe, oke kopesa ngo pa mutu, lobi lobi mutu wana abalukeli yo. Lobi lobi mutu wana to moni vi na yo comme na bakomba makasi, ozoye ba place bakomba utaki te. Nzokande ozwaki confidence na yo na nzambe, okendeki ko livrer yango yo moko. Bien aimé ngana lobaka boye. Soki neti lettre, nazwi exemple neti lettre. Lettre batindeli yo bien aimé, lettre wana ezalaka privé, ezalaka personnel. Okolinga jamais wa mino lettre basi bafungola batanga, oko silika. O ba lettre nanga botangi yango pona nini? Mais tangu nzamba zo sola na yo, eza lokola lettre nzamba zo pesa yo, eza intimité ya yo na ye. Mais pona nini yo zwa lettre wana ofungola ngo batinyo so batanga. Ozwa message ya yo na nzambe opesa ngo publiquement batinyo so batanga. Soki nzamba linga lobelo na nzela mutu, nzamba ko lobelo na nzela mutu. Pe nzamba ko lobelo na nzela mutu nyonso te, nzamba ko tala mutu nini oye akoki ko lobela yo. Akotala mutu nini? Nzamba kotala mutu wana, nzamba bia na kopesa confiance. Alors nzamba kende kotalisa ye, mwana nanga wana bazobongisele plan po baboma ye. Kende koyebisa ye. Wana nzamba asepeli ke associer mutu wana na intimité na yo na ye. Mais mutu nyonso te, mama nanga Rite AM Jamba. Mutu nyonso te. Okozwa vi na yo ozo exposé comme likamba ba camarade et comme likamba ba frère ba sœur en Christ. Non, même pasteur, ce n'est pas tout pasteur a la révélation en ndoto. Et ça ka te po mutaza pasteur, po asambelaka, po aza diacre, po aza prophète, ale ozwa ndoto na okende koyebisa ye. Non. Bien aimé, bazalaki ebele tangu Joseph, tangu Pharaon aloti ndoto. Tangu Pharaon aloti ndoto batu bazalaki ebele. Mais oya kokai ko limbola ndoto ya Pharaon bien aimé ezalaki kaka Joseph. Okozwa ndoto noko pesa ngo batu nyonso. Yango ekomi loterie o nini. Ma bepenza. Omoni place oza komi benda bakomba. Ozo mi benda bakomba bien aimé po vina yo ozo tiango polele. Muto ataka vina ye polele bien aimé bakoye ko boma ye n'importe comment. Ko bosa na te doctrine na biso bien aimé que pire comme ka pirate. Sengeli yo sala très attention na vie. Et sengeli yo sala très attention bien aimé. Yo zalaka na base na yo za Yesu Masia. Soko tie motema na base yo monaka un jour bako trahir yo bien aimé. L'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Ah, nazo salo mise en garde na bandoto na yo bien aimé. Mingi tozo kufa likolo ya biso moko bilobela mwanza. Bilobela mwanza munoko toboka polo. Soko za likamba koloba te beta siffler. To yembela nzambe yemba akumbama kolo akumbama. Poza likamba koloba te. Ozwa vi na yo betela mutu nyonso bien aimé. Na koyebisa yo même chambre à coucher ba kotsaka mutu nyonso te. Okotala nani ko kotsa na chambre na yo à coucher. Pe na ko bakselo ata ndaku nonongo vandaka wana. Okoyi ko invitaka batu nyonso na ndaku na yo te. Yango yo komi nini bien aimé. Yango yo komi 115 po batu nyonso bayaka na ndaku na yo. Muta ko boma yo azoya na ndaku na yo bien aimé. Oyebi te.
Mutu akosala mabe eza kaka mutu aza pembeni na yo. Mutu akoyokelo likunya kaka mutu azalaka pembeni na yo. Mutu ayebi vi na yo te bien aimé aza na tina ayokela yo likunya te Rose Etima Kelo. Mutu aza ayebi vi na yo te ate oza na avion ate oza na nini ate oza na nini bien aimé akoyokela yo likunya mpo na nini. Sala attention na bato yo zozwa bandoto na yo ozokende kopesa bango bien aimé. Ndoto na yo esengeli okoma ngo yo moko na mutema eza likambo ya yo na Nzambe yo na Nzambe. Yango wana bien aimé wana eza entré na zo banda kotalisa bino mpo na kolobela bino ebele soki mpe l'air ezali lelo eza nango samedi bien aimé tokoki kozwa mpe temps to poser ba question to répondre mpe bino. Nzambe alobi avant mabe eya ngai Nzambe na kotalisa bino. Tomoni Ezekias mabe linge yela ye Nzambe atalisi ye Jésus ma référence. Nzambe atalisi Ezekias keba kufa esi ekomi na porte na yo puisque liwa emati na ba fenêtre na biso liwa esi ekoti na bandaku na biso esengeli Ezekias okeba po kufa esi ekomi deja na ndaku na yo. Tango Ezekias azwi révélation nde Ezekias akei bongo kosambela. Bien aimé, lobi natangela kibino texte. Natangela kibino na Job 33 à partir à 14 même 18. Mwana maele komela biso. Wana texte de base o tozoke nango na likama bandoto oyo ezotalisa esprit de mort. Mwana maele tolobi Job 33 verset 14 à 18. Soko lingina lo bango bien na lingala. Yobo mokapoya tuku misato na misato molongo ya zomi na mine kino molongo ya zomi na mwambe. Voilà, mwana mayele nani yango na betele bravo lelo. Mwana mayele azobimbola lelo nani mwana mayele juge d'instruction Patrick Mabongo tolobi voilà Rose Etima Kelo. Mwana mayele oye landami na Bosembo Consalves na mafi kuna na Birmingham Tina Izuba Singa na mama kuna na Bourg-en-Bresse Ida Otabo Princely Senga Kalemba Priscilla bana mayele oyo basimba stilo bazozila bazokoma ndenge Nzamba lobi profession okoma yango bango bavanda bakomaka Edith Kelende pas zali na mama ministre ya finance Magilwa Bambui ngolu la grâce illimité ngolo eza na suka te. Nzamba pambola bino bien aimé wana texte na biso de base oyo tozokende na yango bien aimé ekofungola biso mateya o makasi makambo ngo nazote eza makambo ya église te atoza no na église mususu bien aimé révélation eza universelle eza makambo église te nazote église te nazote ya bana na Nzambe bana na etumba bana na Nzambe bana na etumba yango wana fifi vonga bomi bongisa ani ya nzale bokoma makambo oyo soki epai na yo même place osambelaka ba révélation ezate okoki kosunga nango même pasteur na yo. Alors bien aimé toza bongo na Job 33 14 à 18. Alors je lis au nom de Jésus-Christ. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais on ne prend pas garde. Il parle en songe, par des visions nocturnes, quand le sommeil tombe sur les humains, pendant qu'ils dorment sur leurs couches. Alors il ouvre l'oreille de l'homme et il met les sots dans ses réprimandes afin de détourner l'homme de son œuvre et d'éloigner de lui afin de préserver son âme de la fosse et sa vie de l'épée. Merci Maman Sidonie qui est la Sinamite. Bien aimé na texte elo oni tozomona. On atangi version mususu bozilanga na tanga version mususu. Pour version natangi bien aimé ezali version mususu o elobi clairement tikana bandela kotanga ngo elobi boye Dieu parle cependant une fois, deux fois, mais on n'y prend pas garde et en songe par des visions nocturnes quand le sommeil tombe sur les humains pendant qu'ils dorment sur leurs couches. Alors ils ouvrent l'oreille de l'homme et il met les sceaux sur ses réprimandes afin de détourner l'homme de son œuvre et d'éloigner de lui l'orgueil afin de préserver son âme de la fosse et sa vie de l'épée. Zeanatanga na version Louis II, Mama Nelly Elonga,
natanga la version Louis II. Mama Joséphine Kongolo Nzambe a pambulayo. Tokei na version Louis II. Louis II eza version oyo bisonyo sototanga kato mesana. Verset Louis II eza version malamu. Eza la français moko ya pété. Donc yango eza malamu mingi. Alors je lis avec la version Louis II. Émilie Ondi Mafweni. Je lis au nom de Jésus-Christ. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Verset 16. Alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la fosse et sa vie des coups de glaive. Voilà, bien-aimé, oyo verset et kosunga biso bien-aimé tolobela makambo oyo mingi ya malamu sur les songes qui révèlent l'esprit des morts, les songes qui révèlent l'esprit des morts, puisque thème na biso ya munene to mama likambo na biso ezali bongo bien-aimé la délivrance de l'esprit des morts. Nous ne pouvons pas parler de la délivrance de l'esprit des morts sans parler comment Dieu nous révèle l'esprit des morts. Soki bien aimé, délivrance sans révélation est difficile. Pour délivrance et monisama, ezo bandana nous d'abord na révélation. Donc na kozonga na bino na liboso, Joël alobaki peto ye komona Pierre aye koloba. Balobaki nini? Dans les derniers jours, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Donc, awa tango tozo comprendre, Nzamba zoloba, vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Alors, nyonso tozo tala, prophétie, vision, na songe. Nyonso ezo remplir même rôle, nyonso misato. Rôle yango ezo remplir bien aimé, c'est la révélation. Prophétie ezo même ma révélation. Songe, ils ont ma révélation. Pe vision, ils ont ma révélation. Yangwana awa, Job azoloba, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Akoye kolobelo na prophétie, akoye kolobelo na vision, akoye kolobelo na ndoto. Akoki kolobelo na ndoto. Akoye kolobelo ndenge nyonso balobi ke alobaka na ndenge ebele. Mais awa, c'était Job aye kobete la biso bien aimé. C'était Job abeti mingi bien aimé, c'était Andoto. Alobi, il parle par des songes, par des visions nocturnes. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, ngala lobaka tango lalaka olala lokola saki ya semulte bien aimé tika peso pe toli avant olala ko dunda mingi te obeti moteke tala ya montagne ya Kilimanjaro bien aimé tango ko lala déjà moteke leki ko lala pongi lokola saki ya fufu wana mabe penza na poko liaka mwa mukie bien aimé po lala bien ozale tout fete comme ça oyeba pe koyoka nzambe oyeba koyoka nzambe. Balobi tango muta lali profond sommeil. Nde na moment wana nzamba za ko sepela, ko solola na mutu, ko yebisa mutu makambo, Nzamba za ko ya balobi bien, il parle par des songes, par des visions nocturnes. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, bien aimé, ata oza ko ronfler. Oya yo pe ronflement, pe tolobe pa et tozonge pa, lokola ngulu. Partenaire na o bébé sera pongi na moi là la bien zate o ronflaka ma be o ronflaka ma kasi o ronflaka ma be penza ndenga o ronflaka wana yo soki ba filmer yo batia na Facebook o kotomboka mabe o ronflaka ma be penza balobi tango mutazar livré na profond sommeil atoko ronfler pe na moi modération o ya yo modération ezalaka te. Ozo empêcher baninga balala. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, na moment na nzamba zolobi laka bango. Balobi bien aimé boye. Balobi quand ils sont endormis sur leur couche.
yango wana bien aimé yo koma evoloko butu olalaka te okotala kaka ba série okotala kaka ba benga yango nini chaîne wana komona yango nini Nollywood bien aimé okotala oyo tali tina horoscope ozotala kaka nyonso ozotala okolala l'air nini mwana na nzambe alalaka ozomona importance ya pongi babi tango mutu alali pongi makasi wana nde nzamba za kolobela ye tango mutu alali bien alali vrai bien nzamba zolobela quand ils sont endormis sur leur couche zwaka pe tango akolala bien aimé zwaka tango akolala ya kolala ata po sambela butu momama ezwa tamoko vanda nanu oyoka nzambe yo sambeli mulai bongo nzambe koyoka ete espoir eliki ya gloire il faut yoka pe nzambe mama na ngai alors yoka verset 16 elobi tozana ko analyser texte oyo ezosunga biso bien aimé pona kokota na bandoto oyo ezo révéler esprit de mort alors yoka verset 16 bien aimé balobi boye alors il leur donne des avertissements et met les sceaux dans ses instructions. Balobi tango muto alali makasi. Ne tango wana nzamba zako ya kopesa eba avertissement. Nzamba zako ya kopesa ya avertissement. Avertissement eza na français. Na lingala na biso bien aimé ezali na anglais kuna komela ngai na anglais. Yo kende na biso ka tozo tester yo pe mwana mayele. Na anglais avertissement balobi nini? Balobi nini tina na anglais balobi nini avertissement biso na lingala ezali avertissement lingoloba azako kebisa biso bokebisi nzambe tangu yo lali nzamba azako yako kebisa yo azako yako kebisa yo keba mabelinge kota keba basangeli yo keba bandoki baza kosala plan mabe keba bandoki baza na projet mabe keba mobali olali na sa bimi na minute oyo keba nzamba azako yako kebisa biso azako yako avertir biso ndenge alobaki ke avant mabe ekomela bino ngai nzambe nako avise bino nako kebisa bino nako révéler bino oyoki bien aimé yangwana ozana besoin ya ndoto bien aimé ndoto balala kasoko la balota kasoko lali ngolu la grâce limitée lobi na portugais cuidado José Lungela cuidado Lydie Manuel bon anniversaire Lydie Manuel cuidado na anglais kuna Louise Opa lobi warning bebe kamwana netuma lobi warning voilà kuna Isa Beni palobi advice bona kitetela na chiluba telite yo bona kitetela na chiluba Charlene Shalamama nzambe apambola yo nazotuna sikoyo na kilari na kitetela na chiluba eza nini Louise Opa pesi penza précision lobi na anglais za warning ou bien advice eza ba mot synonyme voilà bien warning ou bien advice mais na kitetela na chiluba na kikongo na kilari eza nini avertissement balobi tangu yo lali nde tangu nzamba azako yako avertir yo azako yako advice you azako ya bien aimé ko révéler yo ba makambu oyo yo yebaki te nzamba azako yako révéler yo keba ma fille danger ezali keba na lingala kuna ngolu la grâce limitée beza sala angele mwana kokende mbangu te kokende changa te sala angele na nzela yo zokende na Kiswahili mama mosali na nzambe mais respect mama évangéliste Claire MB alobi na Swahili kulota ida otaba ketina espagnol kuna balobaka advertencia voilà bien aimé soki naza kotia accent na ba mot eza pamba te Lydie Manuel abaxis aviso na portugais bon anniversaire Lydie Manuel nzamba pambola yo en live yango wana bien aimé soki naza kotia accent na ba mot mususu eza pamba te puisque ba mot wana eza très capital na enseignement toza kopesa bien aimé balobi tangu muto alali na profond sommeil nzamba zako yako avertir ye nzamba zako yako kebisa ye nzamba zako yako yebisa ye ke sala angele bakena biso tina allemand afpassen ay eza makambu sala pilamosi keba kuna na kikongo pilamosi keba sala angele bien aimé. Tu as besoin na butu ozwaka pe tanga kolala ato sambeli ebele yo sambeli
osengi nzambe makambo me zwa pe tango lala oyoka nzambe wana koyebisa yo nini nzambe koyebisa nini bien aimé yango wana awa balobi ke tango mutu alalaka nde tango nzambe aza koya kopesa ye révélation sur vie na ye nzambe aza koya kokebisa ye bien aimé nzambe ndenge aloba ke avant likambo ekomela bino ngai nzambe nakoya koyebisa bino yoka sikoyo na verset 17 na verset 17 ni elobami kuna balobi pourquoi nzambe aza koya kokebisa yo sikoyo suite nango eza na verset 17 na verset 17 balobi afin de détourner l'homme et de le préserver. Donc, nzamba aza koya ko préserver yo na orgueil lolendo. Yo zo sala lolendo oyebi te ke basi babongisi plan mabe, basi babongisi kufa pona yo. Am na yo za réclamer. Yo zo yeba te yango babi keba nzamba koya ko sola na yo po akebisa yo. Na verset 18 ko balobi afin de garantir son âme de la force. Afin de garantir son âme de la force. Donc nzamba za koya ko avertir yo ko kebisa yo plan monguna zo bongisa po ete a garantir âme na yo ekende na kunda te ekende na cimetière te yango wana bien aimé nzamba za ko kebisa yo que esprit de mort ezoya. Donc à chaque fois que esprit de mort elingi koya nzamba koya ko talisa yo soko za vraiment mwana na ye soko za penza ya ye akoya ko avertir yo keba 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 bazoluka bamema âme na yo na force pe alobi abakisi et sa vie des coups de glaive pe bomoi na ye na mopanga nzamba koya kokebisa yo ke bamema bomoi na yo na mopanga te bien aimé bamema yo na kufa te yango na nzambe akoya ko avertir yo. Donc nakanisi bien aimé awa to comprendre pourquoi Dieu nous parle. Dieu continue à parler. Bien aimé, Dieu parle. Il nous parle. Yango na lobi bana na ngai ba yokaka mungongo na nga. Puisque asololaka na bango pe akebisaka bango. Ndenge tomonaki Ezekias bien aimé nzambe alobelaki na ndoto pe Ezekias ayokaki pe âme ya Ezekias elinga oke na force bien aimé kendeki su na force te. Pourquoi? Puisque ayokaki nzambe. Yango na esengeli bien aimé ata ozosambela mingi il faut oyokaka nzambe. Tangu nyonso bien aimé ozoka pe tangu ya kosala ka sieste po nzamba go solo no même na moyo lali muke nzamba la solo na yo même na butu ato sambeli butu oyoka pe nzambe a kosolola na yo bien aimé. Na ebisaki bino lobby na nuit de prière à lobby ndoto eza iloko malamu puisque eza na batu ba pambolama na bandoto bien aimé batu ba vie échangea na bandoto batu même ba kombo échangea na bandoto na ndoto kaka Joseph Jacob bunde butu na kati ya ndoto bien aimé alongi na kati ya ndoto ezalaki na bomo iboyete ezalaki bibotu ya makofi te ezalaki bien aimé bibundi ebundeli ya molimo o ya bundi na molimo bien aimé na ndoto ti alongi tango alamuki bandale ko mona ngeze su Jacob te na komi kombo ya Israël nyonso azwaki yango na ndoto tomonaki pe Salomo apambolamaki na ndoto ndenge pe natalisaki bino bien aimé eza na batu babomaka bango na ndoto yango wana fana lobela mort naturelle bon na tiens le parenthèse tokoyela ngo lundi bien aimé. Donc eza na batu bapambolami na ndoto babwakelaka batu maladi na ndoto babomaka batu na ndoto basalaka batu makambo mabe ebele na ndoto. Mais lelo nalingi nakoba bien aimé pona kokoba kolobela toujours les songes liés à l'esprit des morts. Alors bien aimé tolobaki déjà moi ebele lelo nalingi na bakisa encore quelques songes place tokosuka tosuki soki bozana ba question vous poser bien aimé jamais yo okoki kolonga esprit des morts. Soki la révélation te. Moi je me plains beaucoup na bato balalaka te, il faut baluka délivrance. Ou bien bato balotaka te, il faut baluka délivrance. Eza normal te nzamba lobia ko sopa molimo na ye na mutu nyonso. Ba mususu bandoto, ba mususu prophétie, ba mususu ba vision, mais yo ni ndoto ni prophétie ni vision, bien aimé, eza normal te, il faut oyeba ko luka délivrance. Et amagam toko lobela pete sto lobela eza bien aimé na monde à ténèbres des fois ba efasa ka batu mémoire muta lota ka masima ka ndoto te mingi eza déjà eloko moko ya mabe eza na domaine à sorcellerie. Je pense même on en parlera tant toko lobela bandoto oyo eza ko talisa kindoki. Voilà bien aimé nzambe a pambola bino nzambe a pambola bino. Alors nazo koba na bandoto mususu na lobaki lelo na ko avancer kaka na lingi na lobela bien aimé ndoto aliboso na kolobela lelo olali bien aimé na ndoto na otango lalaka olali ozolota bazokata basoso kingo to bantaba kingo
bazokata bango bakingo bien aimé, bazokata soit basoso kingo soit bataba kingo na ndoto na oloti ndenge wana. Yango elingi kolakisa nini? Soko oloti ndenge wana bien aimé, ezotalisa ke monde à ténèbres ezosenga yo ba sacrifice. Monde à ténèbres ezosenga yo ba sacrifice. Donc soit au sacrifier mobali na yo, soit au sacrifier mwasi na yo, soit au sacrifier bana na yo, soit au sacrifier ba parents na yo, soit au sacrifier mutu moko kaka. Un être humain. Bazo sengo tabate, bazo sengo sosote. Mais bazo sengo batu. Pour le monde à ténèbres bien aimé batu, baza lokola bantaba. Pe mingi mingi soko zolo tandoto ndenge wana yebake. Aussi au koti na kati ya sorcellerie inconsciente. Oso koti na kati ya sorcellerie inconsciente. Yangwana na ndoto na o Gérard Nkodi, Luzolo Joao Pedro, tango zolo tandenge wana yebake. Balingi ba fungolo misu alors bazo senga yo ba sacrifice. Soko monika ndoto ndenge wana ndeko na ngai koyoka sonite luka mosali na nzambe lo ba papa ndoto nga na loti pasteur miko apesa biso révélation wana ke soko zolo taboezo talisa ke bazo senga ba sacrifice. Donc cela veut dire que na koki koza déjà na sorcellerie inconsciente balingi ba fungola nga misu pasteur na le kana délivrance. Bien aimé koyoka sonite. Moi je te dis soko za na sorcellerie inconsciente loba au kangola ma poso ko komi sorcier conscient bien aimé sili et komi pas si po na yo po bima. Mais la sorcellerie inconsciente ko za malamu bien aimé okei o lobi na yo pe na tango wana bako bondela bako benga na molimo wana oyo nane komi penze zumi sisate et ko za la très bien. O lali ozolota bazo boma ba soso bazo boma ba ntaba bazo boma ba meme bazo boma bangombe bien aimé keba bazo senga yo ba sacrifice. Donc c'est que ozana sorcellerie inconsciente balingi ba faire passer yo bien aimé na baptême ya kindoki pour okoma na sorcellerie consciente. Soki bazo réclamer yo batu elingo lobake yo so lia déjà batu ya batu kuna na kindoki. Donc ozandoki déjà bien aimé. Limisanga ngana lobaka na nga vérité hein? Oza déjà ndoki. Pour sorcellerie inconsciente ou sorcellerie consciente, osaka ka sorcier. Et pas nzambe, c'est le même sort qui vous est réservé. Yangwana ta osa on a une conscience bien aimé, luka ou bimambangu mbangu, avant ba activer un comme ma conscience. Deuxième ndoto le yona kolobela. Na ndoto na bien aimé, ozomona, vous voyez un cercueil ou des cercueils dans votre rêve. Olali ozomona, soit cercueil moko, soit ba cercueil ebele. Yango lingi koloba nini bien aimé. Yango lingi koloba ke yango lingi koloba ke la personne a affaire à un esprit de mort ou à plusieurs esprits de mort. Les projets des ténèbres visent à atteindre sa vie. Donc soit bien aimé, bazo lukaba boma yoto ba boma bino. Ndenge natalisaki hormone famille mombekufi o accident famille mombekei. Yangwana soit ozolota cercueil moko ozomona cercueil moko ozomona koyeko kozala yo moko to koyeko kozala mwana na yo to mobali na yo to ndeko na yo moko. Mais tant ozolala ozomona ba cercueil ebele omoni magasin babenga na ete funérarium soki nini to ba maison funéraire wana o batekaka ba cercueil bien omoni ba cercueil ebele keba. Tant que bazo réclamer famille na yo mobimba. Yango komona bato ndenge wana bien aimé komona accident salami famille mobimbe kei. Oh famille moto pelaki court circuit famille mobimba kufi. Donc ba réclamer ki bango. Mwana oyo to mutu oyo nzamba talisa ki il fallait à comprendre à teleme la réclamation wana pe baluka délivrance mais asala ki yangote omona makambo eye kokokisama. Donc c'est très dangereux mwana na etumba. Troisième ndoto pour la journée à l'élo bien aimé. On a ndoto na yo ozomona ke ozako se retrouver na kati ya cimetière. Na ndoto na yo bien aimé ozako se retrouver na kati ya cimetière. Yango yoka bato belo na ndoto papa na lutaki na kendeki na cimetière. Yo ke ko sala nini na cimetière? Yo za croque morte. Yo sala na cimetière. Te okene ko sala nini na cimetière? Okene ko sala nini bien aimé? Yango tolobi bien aimé, vous vous retrouvez dans un cimetière dans votre rêve. Elingi koloba nini, elingi koloba nini. Elingi koloba simplement qu'une puissance de mort a déjà commencé à œuvrer dans la vie, dans votre vie.
que esprit de mort esi bandi bien-aimé kosala na kati ya vi na yo. Yango wana ozokende na cimetière kotala esika oyo bakokunda yo. Yango nakopesa exemple bien-aimé mutu lokola Joseph d'Arimathée. Joseph d'Arimathée azalaki bien-aimé na tombe na ye. De temps en temps il se rendait à sa tombe. Esprit de mort esi kotaka kati ya Joseph d'Arimathée. Yango nezalaki kotungisa bomoi na ye bien-aimé. Aprofitaki tangu Yesu akufi alobi te na se débarrasser na esprit de mort oyo. Tika Yesu azwa place nanga. Yesu azwa esprit de mort oyo. Yango bien-aimé nazo bondela. Esprit de mort oyo memako na cimetière. Yesu azwa place na yo. Puisque yo vivant okendeke kolukani na cimetière. Ezotalisa ke molimo akufa ese koti na kati ya vi na yo. Esengeli osala ndenge mama na biso alobi to sala angele. Sala angele bien-aimé molimo akufa ese koti yo muto lotaka tangu nyonso oza na cimetière. Oke kotala bakufi. Nzamba alobi il y a pas de rapport entre les vivants et les morts. Ceux qui sont vivants okende place à ba mort. Donc c'est que so esprit de mort ese koti kati na yo. Cimetière eza place à tourisme te. Tala cimetière ezalaka somo bien-aimé. Cimetière ezalaka somo. Omonaka te bandoki bien-aimé basalaka ba cérémonie na cimetière. Bandoki basalaka ba cérémonie na cimetière. Ba occultiste basalaka ba cérémonie na cimetière. Bien-aimé bokoko basalaka ba cérémonie na cimetière. Po nini bapona cimetière? Po cimetière bien-aimé eza place moko oyo vivant esengeli azalati. Yango na tika Yesu azwa bisika na yo. Yesu azwa place na yo bien-aimé. Yesu azwa place na yo. Voilà. Alors, tokei na quatrième doto bien-aimé. Tokei na quatrième doto. Na quatrième doto. Ozolota bien-aimé. Ozolota mutu na kati ya cercueil ou bien na kati ya tombe. Ozolota bien-aimé. Ozomona mutu na kati ya tombe ou bien na kati ya cercueil. Na ndoto na yo bi na loti cauchemar na loti vraiment nazomona cercueil moko ezalaki na mutu moko boy to tombe moko bien-aimé ezalaki na mutu moko boy yango elingi koloba nini elingi koloba simplement qu'un décret de mort a déjà été signé dans le monde des ténèbres. La personne est en face d'un esprit de mort spirituel ou physique. Donc, bien aimé, tant que na mutu na kati ya cercueil, to mutu na tombe, elingi koloba ke décret moko satanique, et si ezala signé na monde des ténèbres, donc que yoza en face ya esprit de mort spirituel ou physique bien aimé. Okoki kokufa na molimo, donc na molimo, makamne se beba na molimo, nyonso kosala ezo simba te, okende bo ezo simba te, ozwa libala ezo simba te, osala bo ezo simba te, ozwa musala ezo simba te. Donc esprit de mort et se kota comme pe koki kozala mort physique, donc nzoto na openza boye bien aimé, eza réclamé okufa, okende otika biso na se ya moi oyo. Nazo botika biso po ngai nalingi nakufa noki te. Nalingi nakufa noki te. Namona bana bakoko na ngai plusieurs générations. Moko na kokufa basala feti, olieza la matanga balo bakoko na biso a vivre longtemps, tika ya kende kopema. Alors, na yepte soki cinquième ndoto na yebi sute, bon nazo kende kaka, na ndoto na o bien aimé, ozolota ba parents to ba ami oyo bakufa. Ozolota batu bakufa. Batu ebele bazolota ba ndoto oyo, azolota batu bakufa. Mama sa kufa kala, papa sa kufa kala, mobali sa kufa kala. Mais ya azolota kaye bien aimé. Azolota ka mutu akufa kala yepe na ignorance kolobaki nalotaki mobali nanga nalotaki mwasi nanga vraiment te mutu soka sa kufi tango zolota bien aimé batu oyo bakufa elingi koloba nini elingi koloba que les sorciers ont projeté d'atteindre votre vie afin que vous rejoigniez ces personnes. Donc bandoki bazoluka bien aimé ba sala ke olandande batu wana oyo zomona potango mona ka bandoto wana ozalaka séduit o sepelaka ina moni mama bandeko mama eko yebisanga ke azobundela ka biso bitumba mama sa kufa eske mokufi akoyeko bundela ba vivant non soki Yesu azobundela biso bien aimé po ya longa liwa il n'est plus dans la tombe il n'est plus au cimetière. Yango nazo yebisa yo mutu l'air nyonso kendeke na cimetière.
Yesu alobi bato alobi oye poni bozo lukanga na kati ya cimetière na cimetière te bien aimé soko zolota bato ya yo ba être cher oh basi ba kufa zolota bango elinga lobaka décret moko na monde à ténèbres eza déjà signé pour yo que ne ko rejoindre bato wana donc nzamba zotali so kaka keba kobosa na te David a yebisi biso ke David alobi ke les liens de séjour des morts m'environnent les liens de séjour des morts m'environnent donc lien ya cimetière lien ya kufa esprit de mort esi ezingi ngai yango wana ngai miko mobundi molongi fona kata lien wana ngana ba kufi basolisaka ngai te po mokufi na vivant akoki kosolola te ndenge nazoteya boye nga mpe naza na bandeko bakufa mama na nga akufa papa na nga akufa me na age na nga na kobeta tolo te naza orphelin me ife ekomela mutu nyonso bien aimé keba nakolinga te lelo papa na ngai ya kosola na ngai sa kufa esila nakolinga te lelo mama na ngai ya kosola na ngai sa kufa sila nakolinga meme Paul apôtre Paul ya kosola na ngai te nakolinga meme nani te bien aimé Pierre ya kosola na ngai te nakolinga meme Marie asolola na ngai te Marie je vous salue Marie nakolinga Marie ya kosola na ngai te po asi akufa mais soki nakolinga Yesu ya kosola na nga po Yesu ya longa liwa il est vivant yango tolobaka il est vivant il est ressuscité il est vivant il est ressuscité qui Jésus donc yango wana bien aimé tolobaka bravo Jésus Christ kaka yenda longa liwa bien aimé yo mikolo nyonso mama pesaka biso makasi mama osungaka biso mama bando kende bien aimé ça va blanchir bien aimé naeb sarabinoko tala eza centre ya révélation bien aimé eza orgueil te mena zolo ba solo ba pasteur ebele baza na erreur ba pasteur ebele baza na erreur tikana nuna fungola parenthèse au bien aimé ba pasteur ebele aza pasteur bokumisaka ye bobetelaka maboko mais aza na erreur to aza na ignorance oye bisa ye pasteur miko alobi boye pasteur nazokebisa yo mutu soki akufi vi na ye ezodépendre na basouet na yo te vi na ye ezodépendre na souet na yo te bien aimé vi eza lokola livre boye livre na komango bien aimé eza chapitre na chapitre soki okomi na chapitre asuka esili okangi livre donc livre esi esili eza lokola vi ya mutu vie ya moto eza lokola livre soki bien aimé vie ya mutu ekomi na suka ekangami Bible lobi ce qu'un homme aura semé c'est ce qu'il moissonnera ce qu'un homme aura semé c'est ce qu'il moissonnera bien aimé okomona nga ekoki ko choquer yo mais je te dis la vérité ce qu'un homme aura semé il le moissonnera mais le tozomona ba pasteur mutu akufi pasteur azoloba que son âme repose en paix. Est-ce que paix à âme wana ezo dépendre na soi pasteur? To paix à âme wana ezo dépendre na makambo mutu asali na se ya moi oyo. Ngai miko batika na lobaka jamais que son âme repose en paix. Jamais. Jamais na lobaka que ton âme repose en paix. Puisque paix à âme na yo ezo dépendre na misala osala ki na se ya moi oyo pe ezo dépendre na Yesu Masiya mutu ako juger yo. Ngai na koyi koloba na yo te tangu nazoloba na yo même tangu nazoloba yo kangai bien aimé landanga malamu tangu nazoloba que ton âme repose en paix je m'adresse à qui? À toi. Or la Bible dit que nous ne devons pas nous adresser aux morts. Les pasteurs aujourd'hui s'adressent aux morts bien-aimés sans le dire publiquement. Que ton âme repose en paix. Tu t'adresses à qui? Tu t'adresses à qui? À un mort. Or que la Bible dit que ça va coufiter. Centre à révélation. Centre à révélation. Bien aimé, tala kana so muta kufi, tala ba mo oyo, ba pasteur ba adressa na mort. Okomona directement que bazako s'adresser na mort wana. Okomona plein pasteur, ala ti petit t-shirt polo, ou bien a commis penza na Facebook, alobi tu nous as quitté, que ton âme repose en paix. Bon, nous ne t'oublierons jamais. Nous ne t'oublierons jamais. Bien aimé. Nous ne t'oublierons jamais. C'est français. Hein? Nous ne t'oublierons jamais. Azaro s'adresse nanan. Namokufite.
Ça va blanchir, ça va blanchir. Ça va blanchir, bien-aimé. Nous ne t'oublierons jamais. Bien-aimé, tolobi makambu ebele, tozo solisa bakufi. Tozo solisa bakufi, bien-aimé. Non, ngai miko batika jamais koyoka ngai na lobao que ton âme repose en paix. Même si on a dit que son âme repose en paix, puisque la paix là ne dépend pas de moi. La paix dépend de ce que tu as fait dans ce monde. La paix dépend de Dieu. Et la parole de Dieu est claire. Ce qu'un homme aura sémé, c'est ce qu'il moissonnera. Si tu n'as pas sémé une bonne sémence, bien-aimé, je peux beau dire que ton âme repose en paix, mais tu n'auras pas la paix. Tu iras dans le lieu de tourment. Voilà, bien-aimés, ça c'est les guerriers. Je suis le guerrier de la parole de Dieu. Et je vous dis des choses vraies, mes bien-aimés. Je vous dis des choses vraies. Même si ça fait mal, même si ça choque, mais c'est la vérité. Si aujourd'hui, bien-aimés, si ça m'arrive, puisque ça peut arriver à tout le monde, bien-aimé, si ça m'arrive aujourd'hui de perdre un être cher, si je peux perdre ma femme, mon enfant, mes parents, je ne leur dirai jamais, je ne leur adresserai jamais un mot. Nakolobela bango likambu te po basi bakufi esili. Biso na bakufi tolobanaka te, nzamba pekisa biso, tolobisaka bango te, que ton âme repose en paix. Bah, pasteur, ngai na changé chapitre, hein? Et pourtant, la zolo ba ndoto mais est-ce que na continuer bien aimé na moi likambo na zolo ba boye bisanga na continuer ko lobango boye ça ne loko moko suna la baksawan oh na zo kebisa no mise en garde toujours puisque bien aimé nous sommes en train de lutter contre l'esprit de mort mais nous-mêmes nous appelons la mort bien aimé nous tissons des liens avec l'esprit de mort avec les liens de sépulcre nous-mêmes bien aimé nous sommes en train d'entretenir ces liens là maloba nini lobaka on s'adresse à la mort. Et c'est le keba bien-aimé. Olingina bakselo komoko. Ah, zéana baksela bien-aimé. Aujourd'hui, qu'est-ce que nous faisons dans nos églises? Lokola bondimina loba bien-aimé. Qu'est-ce que nous faisons dans nos églises? Aujourd'hui, l'église bien-aimé, sans le déclarer ouvertement, sans le dire publiquement, mais l'église bien-aimé, bah, comme qu'on célébrait la messe des morts. Église est comme qu'on célébrait la messe de requiem. Okomona muta kufi, bien-aimé, ba vandi mikoloti un jour. Ba changer kaka kombo, oh, messe d'action, culte d'action de grâce. Na culte d'action de grâce, ça se passe comment? On peut comprendre que c'est la messe de requiem des catholiques. Déguisé, va changer combo. Mais en réalité, bien-aimé, culte d'action de grâce, c'est quoi? Culte d'action de grâce, c'est quoi? Ce sont des messes de requiem. Dans nos églises aujourd'hui, bien aimé, c'est pratiqué. C'est pratiqué. Mawa. L'église a dévié, bien aimé. L'église makambe boaka kakala. Tozongeli yango. Tala pe ba pasteur na ba meswana. Ba lata ka ba tenir komona bango nyonso na ba toge lokola ba sango. Hey, Bible lobi na biso bien-aimé yo kangana yebisa yo. David etanga azwaki matanga puisqu'il y a rien de nouveau sous le soleil. David etanga azwaki matanga, mwana na akufa ki bien-aimé. Tango bakeko kunda mwana, bazongi na ndaku, David allié, David alati apakoli malasi na ye. Pe bien-aimé panti matanga mukolona histoire esila raté esili. Mais oya bino bo vanditi bozili 40 jours. Bozili soyi combien de jours? Après bo tien étiquette ok, messe d'action de grâce, comme ça. Eza messe d'action de grâce, eza de messe de requiem. Et les 40 ni bolati batoja noir, bino nyonso. Bolati batoja noir, bamusuna banzete na bango wana bakane, bamususu na ba liseke, bamafuta ebini, boza basango, bokoma basango. Bowanga naka. D'ailleurs, bozu bakomba basango, bokomba évêque, bokomi archibishop, bokomba. Bozonga na bino na catholique, bozonga na catholique, bozonga na bino na catholique. Ato tomoke talinga ite, nga lobaka vérité. Toyembaka, olinga te, tokote à vérité. Bien aimé, c'est la vérité, je vous dis. Constatez-les tout autour de nous, bien aimés. Botala yango tout autour na biso. Oromona mukolo wana bazui veuve, bamemie, bazokene na messe na église. Te ba église na biso. Bien aimé, comment nango ezonga ba catholique.
ezonga ba catholique mais tolingi ko avouete yango na bien aimé to koma penza na basango na banzamba la basango tozu na bakombo na bango ba évêque ba archibishop ba nini nyonso ba monseigneur tozongi bien aimé ba cardinal tozongi etiaka to koma ba pape. Voilà, ok. Ouais, ezaki parenthèse hein. Et parenthèse que tombokate bien aimé za kisi na pota vérité za la kisi na pota yesu babomaka ye pona vérité naza ko yebisa bino ne t'adresse pas aux morts même si c'est ta maman même si c'est ton frère même si c'est ton mari même si c'est qui bien aimé tu n'as pas à t'adresser aux morts c'est la parole de Dieu dit bo kamata bo solola na bakufite oui maman Joséphine Kongolo omoni te ba croire ba sango ya minene koti croire ya minene ah croix eza elembo ya malédiction yango babi ke yesu azwaki croix na biso donc azwaki malédiction na biso croix eza eloko malamu te lelo pasteur azolota croix kabakata te tika wana pasteur babetanga mabanga mikolo nyonso moni babundisanga mikolo nyonso po na ba vérité onga na lobaka mingi kubalinga ko sentir ngai te o sentir nga d'ailleurs na besoin ko ya ko te en église na yo te na besoin te yo so monanga na lukao pesanga mate jamais moi je m'en fous oh ba ne bele na zo te ya boba kokite. Alors toi avancer bien aimé wana za ba parenthèse sur l'esprit des morts c'est la vérité. Si tu veux contester avec moi nazo fungola téléphone tout à l'heure bien aimé pesanga ba verset oyo ko contredire makamanga nazoloba tous à la fanatique ya batute bien aimé ba homme de Dieu mingi bazo mabiso droit na cimetière tant bazo tika biso bien aimé to sola na ba kufi c'est très dangereux que ton âme repose en paix yo mutu ozana yo kapita ya côté wana po pese place ya kozana kimia to nzambe ye moko esengeli okeba to continuer bien aimé alors ok alors ndoto mususu bien aimé olali ozolota ozosolola to ozolia to ozotambola na parent to ami oyo asi akufa na ekala ozolia ozosolola to ozotambola na mokufi mutu moko asi akufa peut-être c'était un être cher pour toi mais asi akufa na ye mais na ndoto na yo bien aimé omoni soit bovandi soit bozosolola soit bozotambola na ye bien aimé mutu asi akufa elingi koloba nini. Il s'agit d'un projet de destruction de la vie sanitaire ou physique de la personne concernée par ses rêves afin de la mener à la mort. Et ça projet bazo sala pour détruire bon moina yo pour okufa o rejoindre mutuana. Et sengeli na yo ko keba. Et sengeli na yo ko keba. Bien aimé na nyala la kisabno les livres sur les songes mais tellement batu balingi yango mingi et keignon so natika la tara moko te. Natika la tara moko te bien aimé vraiment nazo regretter bon pour mes até na ko toko produire mususu toko produire mais nangai awa rupture ya stock ya ba livre ta ba o nazala ngo ba o ezali nanu ba livre mususu ezali nanu awa mais nazana rupture de stock d'ailleurs nazo commander yango pour le 31 tant boko ya bien aimé bo préparer pe bo zo ba livre et ko sala bino bien bien aimé. Hein, maman Ida Otam, que ton âme repose en paix. Tu t'adresses à qui? À un mort. C'est un péché. Shilo Esther Mukendi, Igor Diampovisa, Nzamba Pambolabino, Alain Mimi la grâce, que mon Dieu vous bénisse. Jovalote Bandou, que mon Dieu vous bénisse. Sidonique, c'est la synamite. Alors, bien aimé, na ebisi osoko monike, ozolia, ozomela, tozotambola, tozosolola, na mukufi, keba, olingi okende ko rejoindre ye. Na ndoto na yo ozolota nini, bien aimé, ozolota baramo, baramo eza nini, makasa mbila, baramo, yango nde makasa mbila. Tangu na ndoto nozolota baramo, ezotalisa signe ke, kalate matanga ezokwela bino. Tango ozolota baramo, ozomona banzeta mbila. To ozomona kaka baramo bien aimé,
yeba ke eza signe ke liwa eza koya kati ya communauté. Des fois komona ramo batiango bakundi yango na coin ndenge tomonaka na bamboka na biso bakundi ramo na coin bazwili ndalala ramo nde ndalala bakundi yango na coin ezotalisa ke kala te matanga ekoya na kati ya communauté. Soko moni boye bandoto nyonso nazopesa ezosenga ezala accompagné na ba forte prière. Normalement ndenge nazote ya boye bien aimé ebongaki na pesi bandoto alito bondeli par rapport à bandoto wana na pesi bandoto alito bondeli par rapport à bandoto wana. Mais botu na ba question epai ngape na pema epai to pesa ba enseignement mususu epai. Donc tant penza yango moni mama nene nzita tiasa ba makambo yo ezosenga biso ba séminaire ata ya 2 mois kaka esprit de mort. Donc to lobito bondeli to lobito bondeli to lobito bondeli bien aimé kozala kitoko mingi. Alors to leka bien aimé olali ozolota bien aimé avortement ou fausse couche. Ozolota avortement ou bien fausse couche. Il s'agit des attaques sataniques pour vous empêcher d'avoir un enfant, quelles que soient les dispositions que vous prendrez, ou encore des projets inachevés. Tant ozolota ba fausse couche, ezotalisa ke diable azo préparé ba attaque satanique pour na ko empêcher au bota. Egoye kozala ke oza déjà na mwana, oza na zemi, mais ozolota ba fausse couche donc c'est que diable azo menacer mwana wana za na libumu. Ou bien yo botite oza na zemite mozolota ba fausse couche. Donc cela veut dire que diable aza ko attaquer fécondité na yo. Aza ko attaquer fécondité na yo. Bien aimé sengeli o telema o bonde la makasi. Quelque part pe bien aimé wana eza liwate mais lokola ndoto andengo wana ekoki pe kozala diable kosala ke ba projet na yo nyonso ezalaka inachevé. Ba étude na yo inachevé. Obandaki opesa imbongo pona permis osilicité. Obandaki kotonga ndako osilicité. Obandaki commerce osilicité. Makambo na nyonso ezalaka inachevé. Donc eza très très dangereux. Alors bien aimé ndoto mususu ezali na ndoto na yo olotaka très souvent ba membre ya famille des gens morts. Oh basi bakufa eza kosa lokola ezokokana makambo na lobaki mais eza na signification mususu. Na ndoto nozolotaka souvent ba membre ya famille oyo basi bakufa na bango. Mais olotaka bango très souvent bien aimé. Yango elingi koloba nini? Soki na ndoto na olotaka très souvent batu bakufa. Yango ko ipe koloba que il y a une alliance cachée avec les morts dans la famille. Que na famille na bino. Ba problème mingi bozwaka. Ezali puisqu'il y a une alliance cachée au bino boza na révélation na ngote. Entre batu bakufa na monde à ténèbres. Batu bakufa na monde à ténèbres bien aimé bako sa ba alliance o eza caché na misu na bino mais eza ko influencer ka vie na bino ezo memela ka bino ba combat ezo mela bino makambo ebele ezo mela bino bakufa ezo sala ke libale kufa ezo sala ke bobo takate ezo sala ke bobela kate bien aimé alliance moko yo na misu na bino boyebite to na livre le livre to appelle ba livre sur les alliances cachées. Donc tant aux monaka batu bakufa koko na bina kufa koko na bino muso kufa papa na bino kufa olota kaka batu wana bien aimé keba il existe une alliance cachée entre les esprits méchants et les membres, certains membres de votre famille qui sont déjà décédés. Donc esengeli to keba bien aimé. Nandoto na yo ozolota ke osali accident. Ebele papa na lani na loti mabe na loti na sali accident na loti mabe na loti na sali accident bien aimé soko loti osali accident c'est clair ezotalisa ke monde à ténèbres et c'est sali planification na programmation satanique pour na kolongolo na se ya moi oyo basi ba programmer vie na yo ke okufa na nzela ya accident to na nzela ya kufa mususu donc bazoluka mort na yo yango wana esengeli o keba na ndoto na yo bien aimé olali ozolota ozomela poison ke osiliki oaki na kanda
ah en tout cas tete loko le sali boye na monika na mi boma na mi boma ozui poison yowa na kufa kaka okola na mbetu na zaka liwango ya na kufa na kaka olali oloti omeli poison na ndoto na yo olamuki na loti mabe bandeko na loti na meli poison na meli penza poison yango linko loba nini yango linko loba simplement bien aimé que un plan satanique est préparé contre votre vie dans le monde des ténèbres afin de vous amener au suicide. Tolobela ki binom liwa ya suicide, liwa Tina, obi papa omeli pe mama po sa mai sa ngakala menazo lobaka nazo na profiter pe la situation na meli. Ngana obomanzoto te. Judith Kazadi na obomanzoto te Brino Kanda. Ngana ko obomanzoto te. Na mena poison nani nga? Kamunuko. Eka exemple, omoni bato mda siliki na ndoto na yewana siliki, asiliki peza zui poison. Na omela poison, na bako pekse tika te na omela azui pa ameli. Ya kufana nga. Ameli poison bien aimé. Na ndoto na yo. Yango lingi koloba nini? Na ebisaki bino bien aimé que diable asalaka. Josephine Kongolo tika na mela na ngai bosombela nga jite na misombeli jina nga moko nazo ka okaka mungongo pona bino ozwa pete ke papa na tindelo mwa koda ngo mwa 200 mwa 100 omela ta jine ngo lobela ka biso bele wana rien yanga mo nazo mela te mama yango na mela ta omela tika na mela na nga na entretenir mungongo bien aimé na episode bino diable manipulaka mutu ti mutu ameli poison mort par empoisonnement mort par suicide eza manipulation satanique a manipuler yo bien aimé donc tant ozomona na ndoto na yo omeli poison yeba déjà que un plan satanique est préparé contre votre vie dans le monde des ténèbres afin de vous amener au suicide. Donc, balingi ba memayo na suicide. Donc, yeba déjà que aussi au côté déjà na kati ya envoûtement. Po bato ba melaka poisson. Bato basalaka suicide. Bien aimé yeba que baza bato bazalaka envoûté na monde à ténèbres. Alors ténèbres et manipulaka bango. Et manipulaka bango. Soko moni ndengo wana kende luka pasteur. Soko zana pasteur a bien tenga na zali. Numéro pe yango wana. 06 50 88 89 83 06 50 88 89 83 Soko Zalibanda France otie plus 33. Donc yeba déjà que ndengo zawana ozana kati envoûtement bako memo kalate na kufa yango na nzamba zotalisa yo déjà na ndoto na yo ndoto ma be penza. Alors bien aimé ndoto mususu Léon Nazo qui est belé. T'es dans mon il faut la 4. Après, t'as commis 23h40. Dans mon il faut la 4. Alors, on appelle ça Moko Suka. Nandoto na yo bien aimé. Ozolota ke. Ozalaki ko kabwana na bandeko na yo. Ozalaki ko kabwana mobali na yo. Ozalaki ko kabwana na famille na yo. Ozalaki ko kabwana bato bazana yo cher. Ozalaki ko se séparer na bango. Vous étiez en train de vous séparer avec les vôtres dans les pleurs, dans votre rêve. Nandoto na bien aimé ozo kabwana na bato ya yo, bato lingaka. Mais ozalaki ko lela tant boza ko se séparer. Ozalaki ko lela bien aimé. Et linko lo banini. Et linko lo ba simplement que l'esprit des morts qui montre une séparation brusque et douloureuse. Donc séparation na yango ande ya liwa. Yango no mona ka soki mutu akufi a se séparer na bato balelaka. Bato balelaka et tika na tika olela kutu bandeko esprit des morts ya okota kati nanga. Au mona mutu azo lela bien aimé et pourtant azo séparer na mutu. Mutu azo voyager mais mutu wana bazo lela séparation na bango yeba ke eza esprit des morts. Voilà, bien aimé, ezotalisa ke kufa ezakoya kokota kalate. Soit yomoko, soit mutumoka famille, boko kabona briske kolela ekokota na libota. Pona lelo bien aimé na suki awa,
pona lelo na suki awa. Nzambe apambola bana na etumba nyonso bilombe. Nzambe amona bino bien-aimé. Nzambe apambola bino. Bino nyonso bipai nyonso bozwami. Bien-aimé, ngonga ekei lobi pe eza dimanche bakilte ezali. Alors nalingi na bize na temps na bino te. Numéro na biso bien-aimé tofungoli téléphone ezali bongo 0033 650 888983 na bandeli plus 33 650 888983 tofungoli téléphone soko za na question okoki kobenga mama Magilwa Bambui. Nzambe apambola mama diakonese na biso ministre ya finance apesa ye bomoi mulai nalingako mingi mama Magi. D'ailleurs oyebi oza petite sœur na ngai. Nzambe apambola ebele pe tolobi bon anniversaire na mama Lidi Lungela, mama Lidi Manuel. Nzambe apambola yo pon anniversaire oyo. Nzambe apesa susu mikolo ebele. Nzambe abatela yo, abatela pe bana pe libota na yo mobimba. Nzambe asala bino ba bien. Nzambe abatela bana etumba nyonso. Mama Ani ya Nzale. Nzambe apambola yo. Ma fille Alain Mimi la Grâce. Jovadlo Bandu. Joséphine Kongolo. Bébé Kamwana na etumba. Kolo Gimafu. Nzambe apambola. Isabelle Benjamin. Nzambe apambola. Naza ko annoncer na bana na etumba nyonso que le 31 décembre, lundi le 31 décembre, tu vas fêter nouvelle en abisso, bien aimé na kilta kafu oyo kozwa mabongo na église na biso ya kala. Église na biso ya kala, donc au place to bimisa mbongo ebele to tonga kuna na Genevilliers. Adresse ezali bongo 8 boulevard Galeni numéro 8. Boulevard Galeni numéro 8. Donc bien aimé na 92 230 Genevilliers. Donc bien aimé, veillez à nous banda à partir à 22h. Nakamisi lobby dimanche to ça la mise au point, to ça la programme. Nengeni to ça veillez wana ya les 31. Na Bruxelles kuna boye bake vendredi le 28 décembre. Tokoza na veille à Sukambula vendredi le 28 décembre. Bisonion son organisation nzamba asali grâce. Déjà lundi affiche Robima, Tozana veille mon vendredi le 28 décembre, kuna na Bruxelles. Alors bien aimé na commune Suka, soki mutu ozana question, ozana ndoto, numéro yango wana liboso ya télévision na yo, liboso ya téléphone na yo, liboso ya écran na yo 0033 650888983. Oye ko benga bien aimé, toyo kabino. Zamba pambola bino, l'esprit des morts précoces, la délivrance de l'esprit des morts précoces. Tolingi to vanda longtemps, to mona bakoko, to mona bakoko. Pona ko mona bakoko, il faut bunda tango nyonso eba ko benga na molimo ya kufa précoce. Yango ko mona David abundaki mingi pona vie na ye. Mais pour bunda malamu bien aimé, on a besoin de révélation. Awa Job abina biso nzamba lobaka lolenge ebele azolo bananzela bandoto me batu baza ko sala tension te. Bien aimé na pesio révélation lelo ko négligera bandoto na yote ko minimisaka yango te. Soki nzamba azolo belo na bandoto puisque yebi. Bo vandu wana bino so mutinyo sa rozila nanya ko benga mais yo za na bandoto benga. Ozo zila ka tango na bandako dame alo benga ngai ale bokati nga petit na souffra pona bino Tanga na banda koliale oya bengi alinga na soli tanga na ka koshe muso abengi me tanga babina mnubo benga kate ma bepenza chance nzoto ka nzamba batela kango sino te na konda poso na lasimba ka fufu boy pa yo ano bengi na lobi bon mbalo na lia loso pona ke mbango na tsaka lutu boy pa yo ano bengi. Hey, merci. Toya Mbarande Komoko. Allô. Oui, allô. Bonsoir, Pasteur Miko. Bonsoir, maman. Nzamba Pambolo ebele. Amen. Papa nga na zona ndoto na nga te meza ya mama abotinga.
nakolo bandenge zali bon na éclaircir yo très bien pour ba problème na famille ezalaki eza na mama ya mwasi ya oncle na biso akufa ya cela ba 4 ans passé mais akufa lokola 2 jours akufi neti bakundi 2 jours après na deuxième jour aza na problème naza likambo funa yebisa yo mama bandela na mpo ekatanaki bandela na mpo ekatanaki bandela mama ekatanaki na yo ki bien nalobi loba mama lokola mama ya mwasi ya oncle nanga mama ya mwasi ya oncle nanga akufa akufa lokola 2 jours dans 2 jours bakundi ye aye sikoyo kolotisa mama na biso azotuna bato ke naza na posa na solo mama na biso aza na makambo oyebisa ye suka azoluka ye bato balobi no azoyebi mpasi aza te abite bopesa nga telefone nasola nde na telefone na makambo akoyebisa ye osola na ye makambo eza ebele mama zana na tuna question akufi 2 jours na ye akufi 2 jours mama yoka akufi 2 jours akufi lokola neti lundi bakundi ye mercredi sikoyo après mercredi wana après mercredi wana après mercredi wana bando luka mama na bino azoluke po ayebisa makambo azotuna bato balukele mama na biso po ayebisa ye makambo azoluka ye na ndoto aza te nde suka abi kopesa nga phone na ndoto ntango bakundi 2 jours apres azotuna bato balukele mama na biso ayebisa makambo apres makambo yango so akobengi na telefone ntango mama alingi atombola telefone boye eyo kokatala mama aye kosutukala bandi koprie mama déjà eza nakati mutu nyonso azolanda na yo moko mpe déjà so comprendre ke mowei tozoloba ngo bien mowei akoki kosola na mutu abomoi te donc eza normal te très souvent soki bato bakufi grand frère na ngai nzamba pambola yo grand frère propre Maurice Chipangila wana grand frère na ngai napesa ye mbote mpona mona ekala nzamba pambola grand frère na ngai Maurice Chipangila vie Luka Petit na yo place ozwami nzamba pambolo alors mama Tina déjà rapport ezate entre bakufi na bato na bomoi bible nde lobi yango pe mama oyo koko oyo akufi basi bakundi ye 2 jours ya banda koluka mama aluka mama po aza na makambo asolola na ye makambo nini akosola na ye aza mowei me nakoloba nini esalamaka mama soki mutu akufi iya bato oyo baza na misala mabe bandoki base degizaka puisque bible lobi satan ye moko ase degizaka na baministre na ye bible nde lobi ndenge wana bakoki kozwa forme nyonso bazwi elongi ya mama bazwi forme ya mama pe bato bakoya komitalisa na ndoto ya mutu toyebisaka bino ntango tobandi koteya makambo ya ndoto basource ya bandoto na biso eza na bandoto mosusu d'origine satanique démoniaque mutu akoki kose degize lokola mutu malamu pe aye kokota na ndoto na yo yo sikoyo komona lobia namonaki un tel en réalité ce n'est pas mutu wana mutu soki ase akufi na ye donc bato wana oyo bayaka komitalisa na bandoto bazwi forme ya mutu tokobenga bango ba esprit humain eza ba esprit ya bato baza na bomoi oyo base déguiser na forme ya être cher moko ya yo po bayebi ke se base déguiser na forme ya être cher na yo okozala tante okosepela mama akosolisa yo pe akoki koyebisa makambo malamu me makambo akoyebisa yo il faut yebaka eza mpona intérêt na yo te ce sont des esprits humains ozo comprendre mama donc po mama wana azalaka na bomoi alingaki mwana na ye azalaki na makambo akoyebisa ye poni ayebisaki ye te sikoyo mama wana akufi ale mutu moko aya ona na makambo te diable bible oui Satan se déguise en ange de lumière et ses ministres les font aussi pareil donc wana eza même nzambe te donc eza eloko ya kodéconsidérer mama asalaki mabe te mama oyo yo asalaki mabe te ntango amoni eloko ya ndenge wana akoti na mozinga mabondeli c'est une très très bonne chose puisque etalisi déjà que eza na baesprit humain oyo eza na besoin na ye bien mama bazwi ti telefone babenga ye ozomona yango normal
Donc mama oyo balingi bakoki kobomena AVC, bakoki ko désorienter, bakoki kosala makambo ndenge na ndenge, pe bakoki ko attacher âme na ye na cimetière. Donc c'est très dangereux. Il fallait ya solo mama abanda ko sambela makasi, pe soki place azo sambela so ba na révélation bako kata lien nyonso na ba esprit humain wana, pe mama leka na délivrance po atika la pepele azala habité par l'esprit des morts. Olandi mama. Oui, merci papa. Merci. Zamba pambolo mama. Voilà, bana na itumba. Na ebite soki ozali susu na question, soki question ezali, soki question ezali to na ebite maluba epai na bino bien aimé, maluba epai na bino, Zamba pambola bino. Est-ce que vous avez une question? Benga, oyebi numéro bien aimé 06 50 88 89 83. Alors, tozo yambande konabiso mususu. Tozo yambande konabiso. Allô? Allô, pasteur. Oui, maman. Bonsoir, pasteur. Bonsoir, maman. Ouais, nalingi, namika vino, c'est pas vraiment bandoto, mais moi ndoto pesa pinakati. Nazala pasteur, oyo nyonso tu nakanisaka, peut-être na vie nanga, nyonso nga nakanisaka, leti nalingi nazala boye, un jour namona boye, nasimba boye nyonso tu, esalamelanga. Ou soit, et qu'on a ou soit t'as pas pensé, ou penser que, son abîmé peut-être, ou soit n'a pas coûté un tel, ou soit les camons, ou salama, et qu'il n'a qu'à exact. Tant mon soupé tombe rappelé, au moins la peine à l'ali, na boutou, na zo mon na plaqué place, on a sombé le comoko, na sepe la kinango, na qui place, on a coûté na moutou, na ne ou lucana, coûté na mon anika, la pasteur, nyon surtout. Nalingaka nazala esalamaka eloko moko te choix yo nalingaka yango mpe natuna pourquoi des fois c'est comme ça quoi. Bon maman, eza un peu complexe mpona koexplike eza na eloko mosusu oyo c'est vrai nzambe akambaka mutu puisque nzambe alobi quand le Saint-Esprit viendra il vous conduira. Saint-Esprit akambaka biso, ça c'est une vérité. Yango wana okomona makambo so monaka lokola olotaki yango mais ozomona yango ko se réaliser na vie na yo eza ya solo. Mais na domaine wana eza un peu compliqué. So na bi compliqué pourquoi? Puisque eza na makambo mususu oyo eza ya malamu te. Est-ce que yo d'abord ba ezalaka bandoto to ezalaka penser kaka yeli yo? Non, na ndenge donc tam sope na minute ndi na vandi na zo yo kabino na ko tam sope moi pe na raison na biki na va besoin peut-être na zala na voiture bien, na zala na nationalité, na zala na ndako bien, au mona ni soka na ko penser, au mona ata eleki na ngoni ko suka na ozwango esalama. Na ozwango pe na facile quoi. Te mais maman, wana eza mabete? Ouais, ils ont bête puisque Bible Zoloba recommande ton sort à l'Éternel et met en lui ta confiance et il agira. Ils ont bête. Ngai na goloba sincèrement ngai moko ndenge na zaboye. Ngai esale malanga penetio. Na opesa exemple ke na moni mutuka moko eza cher. Na nga na mbongo te na bi mutuka eza bien bandeko. So na zu mutuka ekozala bien. Mais na ko mona les jours à venir pe na zu mutuka ngo. Ce sont des choses qui arrivent. Donc, ezotali ça peut des fois que mutu azana nzambe azotambola na nzambe que ozo recommander nzambe ba posa na yo nzambe azana po asunga biso ke ba posa na biso kokisama ndenge na uti koloba ke Bible lobi recommande ton sort à l'Éternel et mets en lui ta confiance et il agira. Hein? David azoloba l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Donc, tant qu'on a besoin de loko, azotali sango nzambe, pe nzamba azako sunga, pe azako zobiloko wana, isa bien maman. Moi, je pense que c'est une très bonne chose. Donc, ils ont bak sa confiance, c'est pas un nzambe. Pe makamwandengo wana longola mutu kiaza na basusia makambe bele. Donc, voilà, nzamba pambola, c'est une bonne chose.
Merci beaucoup, pasteur. Nous surtout qu'il est dans la facilité qui n'a pas d'ambongoté, à ce qui est né, bah millions de Ok, naemba mutu musu mama, merci. Na mwende kumsa na ligne. Comment? Naemba ndeko mususu. Ok, merci. Ndeko ali la ligne akei. Alors bien aimé, tozo zilayo, benga. Benga ndeko zaki na ligne rappelé to zoyo pongonga esi ekei donc toza na temps mingi te toza penza na temps mingi te ndeko zaki na ligne benga biso ndeko zaki na ligne tozozila yo rappelé ndeko azaki na ligne. Voilà, bien aimé, ceux qui appellent les alités, vraiment, tout comme presque minuit. Toi, yambande kwa zongi. Allô? Allô, bonsoir, papa. Bonsoir, maman. Nzamba Pambolo. Panga na uto la school, kambando to lobito bita masovo te, ngala sala kamo ya so. Mais na uto lota mikolo yo, neve na ngai na Kinshasa, akufaki. Mais na ndoto na bana ko de la makasi pendant la vie il faut na kutila ya na ngatenga pe sona kende. Et puis quand na kanisi ko na ndoto quand na ko de la lisa na kende ka Kinshasa na biko. Na yo katana mes passeports na rappelé c'est style qui déjà depuis les 7. Donc moi na kende el tribi ke na la muki tana mutu pasi makasi ya kolela penza. Na damu neve na ngamo ka beninga ibu ya li awa. Be on to so la pena kesana. Na tunia za bien le na wa za bien na mena lotie ma pepenza. Na isika na neve na ngabongo. Po biso pe na kata lipota ku feza vraiment makasi. Donc ya na ita na ita na ngala ta la mukinde na tambeli vraiment na pindoto na sepeli na ngote. Na yebisipe mo na nganga bebe na lotie Christian kufu mame na ba difona kende na yebo kansa ke mukanda na ngetilaki na bosa ni kutu fona kende na mairie na salango. Donc kufezali mingi vraiment mingi yango na pinto tomoso ki ndeko mama omoni neve wana d'abord baboti na ye bazala Kinshasa to bazalia bayali na Kinshasa bon yo ndoto wana déjà tant nzambe azotalisa yo likambo oyo esengeli eya na famille donc c'est que nzambe a responsabiliser d'abord yo moko a responsabiliser d'abord yo po nzambe alobi kati na bango nazoluka mutu moko oyo akoki kotelema na mabondeli. Donc soki nzamba ataliso pamba te nzamba kotalisa mutu likambu kaka po a bongisa ndoto na ete mais nzambe soki atalisi yo donc nzamba pesi yo mokumba nzamba pesi yo elingi kolobake mama yo bondela pona mwana wana kila pona ye bengana molimo akufa surtout ndenge toza kobondela boye bondela makasi bengana molimo wana mama bengana yango eza responsabilité nzamba pesi yo mais ça n'empêche que oyebisa pe baboti na ye ke tala likambo nzamba lakisinga to bondela pona mwana oyo puisque oyebi mutu musu bakokanisa ke balobi nzamba talisi liwa mais bato batali santé na ye eza bien makambo eza bien botika mutu aza na ye bien te nzamba ayebaka likambo avant ebanda soki nzamba atalisi ntango mosusu mutu wana akokufa pe na accident akokufa pe mort moko sibite toyebi te donc nzamba prévenaka biso d'avance avant likambo ekokisama. Donc yo zwa yango na mutuya pe yebisa baboti ya mwana oyo bango pe baye bakokota na kati ya mozindo ya mabondeli pe mwana wana soka sakoli na yebita sakoli baza tata mukolo soka sakoli mama tia ye pe na liboso ya responsabilité na ye moko puisque nzamba alobelaka biso pe na nzela bato donc ye nzamba alobeli ye pe na nzela na yo donc ye moko pazwa conscience ya likambo wana po ye moko pa yeba kobondela po nango. Donc voilà. Surtout que mingi kufeza na famille. Donc nzamba zoyoka pe pasi yango nzamba zo prévenir bino. Et belé mama to kufisa batu nzamba lobela biso mais to salaka attention te. Quand vous prenez na fungoli Facebook comme par hasard si j'ai un mikolo alors naza vraiment na kati ya ko bondela longo na ndenge likaba bandoto lobi lelo et on a eu courage vraiment. Na puis nzamba lobela batu na ndenge belé vraiment. Na nandi oka internet na yebite na moni ngomba moko sisango salinga vraiment que na bifona za kati ya prière oyo na landa kango la réunion surtout quand esali mo ba connexion mo bulunga biai
Tous les jours à 19h, maman Tozana yo, prière na 5h30, prière na 12h, na 19h30 Tozana bino, 22h30, prière lissus maman, molimo akufa, eza molimo akusaka nangote, esengeli kote melango na prière makasi. Zamba pambola maman, merci mingi. Merci papa. Ok. Voilà, bana na etumba, na ebite to ya mbapel moka suka soke ezali. Ndeko azana likamba suka ya kobengela ubengi toyeba ko répondre yo bien aimé par rapport ya situation na yo ndoto eza eloko aliseki te bidobi nzamba asolaka na biso na nzela ya ndoto mpona koprevenir biso bien aimé nayebisaka bino bandoto nyonso esengeli elata nzoto te eza na bandoto ekoki kolata nzoto mais eza na bandoto mosusu fo toboya yango elata nzoto te na vi na biso po bandoto wana yango soki ekokisami ekomela biso nde pasi yango wana bien aimé tala bomoi na yo bandoto na yo eza nini mpe topesi enseignement mingi sur l'esprit de mort précoce nzambe alingi teke moto akufa avant le temps nzambe asalaka likambo nyonso na ntango na ye soki okufi avant le temps bien aimé kopesa famille pasi opesi communauté pasi opesi bandeko pasi mais soki okufi na ntango nzambe abongisaki bien aimé ekozala malamu mingi yango wana tala vi na yo bien aimé tala bandoto oyo ozolota ndenge nauti koyebisa mama na biso eza na bato ebele bien aimé bakoki kosamba meme epai ya nzambe oyebi ke nzambe aloba soki natalisi yo likambo soki ozwi disposition mpo nango te surtout mingimingi mpo na mutu mosusu soki mutu wana akufi yebake makila na ye na kotuna yo yango nzambe soki na revele esprit de mort epai ya mutu mais yo osali eloko moko te to prévenir mutu wana te yebake soki mutu wana akufi makila na ye na kotuna yo yango bien aimé toza bato esengeli meme to se repentir mpo na bakufa bato mosusu toyamba nanu ndeko na biso mosusu. Allo? Allo? Oui papa, nzamba apambola yo. Awana passe miko? Ngai moko papa. Apona sandire ka wana nini nalanda mission na yo minazomona. Koyoka ngai na nini te landanga direct na WhatsApp na ndenge obengi ngai. Papa le guerrier. Ngapi na lotaki songe ya bien te on a bengi. Loba papa nazoyoka yo. Bon. Nasali songe nalali nazomona nete zaki na Afrique. Nakata songe nazomona tintikaka netika nazaki na Afrique na lupango na kolela sikoyo mundu ndiri na lamba ki fufu nazokena mpona kota kata lupango yango sikoyo namoni sikoyo mamalika kufa kala azwa liboso na ngai na comprendre songe yango te papa eza mabe ndoto wana mpe eza bandoto ezotalisa toujours esprit de mort ezotalisa esprit de mort na kati ya lupango wana bokolela yo oza mosali na nzambe na kosepela obenganga hors antenne tosolola yango makasi tosolola mpenza malamu puisque oyo azobenga aza mosali na nzambe c'est un pasteur beaucoup de respect pour na pasteur donc moyen na poser baquestion polele boye te mais ezotalisa d'abord ye aza na libanda mais azongi na mboka na lopango ya bango ya famille place ya kolela pe azomona mama leki ase akufa ye azalaki na fufu na ye mama leki akufa zwi fufu na ye bozo comprendre qu'il y a une réclamation ya kufa kaka physique te même kufa ya makambo na ye nyonso kufa ya banzela na ye oyo ya ye yango ya bazozwa donc bazozwa biloko na ye pourtant tozoloba l'esprit de mort il y a une mort physique et il y a une mort spirituelle eza bien aimé na biloko oyo tokoki kozala nango na se ya moi boye oyo eza ya biso mais oyo eza réclamé na monde ya ténèbre ndenge nayebi koyebisa bino ke il y a des esprits humains oyo mpe koyei kojouer rôle ya mabe mpo mama leki akufa wana en réalité ce n'est pas mama leki mpenza oyo pasteur ayebi mais eza baesprit humain oyo eza koréclame biloko na ye bozwi na ye oyo ezoréclame vie na ye donc eza mama leki te mpo mama leki asa akende donc yango wana pasteur ndenge aza wana aza mofo tosolola na ye mpenza ifo kobondela makasi mpo makambo oyo soki mpo tali ngai nayebi mpe vie ya pasteur omona pasteur ozoperdre makambo ebele na vie donc yango nzambe azotalisa yo il y a des esprits humains qui réclament ta vie
oyo ozosala po kende nango bango baza koya kozwa yango. Donc esprit ya kufa spirituel ese kota yango wana omoni pasteur makambo mingi ozosala ezosimba te. Fufu olambaki ya yo moko la olia mais bango bazozwa yango. Donc réclamation moko eza à partir ya famille yango wana omoni parcelle familiale. Donc il y a des liens. David a dit que les liens de séjour de mort, les liens familiales m'environnent, les liens de la mort m'environnent. Donc yango wana pasteur tokosola ezosenga banda musala ifi salem. C'est clair, pasteur? Dagati pasteur Alandi. Pasteur Azolanda Bissona Mami. Merci, pasteur. Merci. Merci, Nidi pasteur. Nzamba Pambolo. Merci. Amen, amen. Zamba Pambola, merci. Voilà, bien aimé, na kanisi tokomi na suka, na moni tokomi na suka, Zamba Pambola bino.